Sa compagne Africa Akei movembo simana ngai bataka Africa Organisa te sherina kozongela yo Mbote bandeko walandi RTNC2 développement dans un sengo ya kuta na bino penza na émission oyo à l'ombre de l'artiste pour na yebi émission obozela ngo mingi yango wana sengo na bino eza rappel sengo na biso bandeko balandi lokwa na message toujours que meno ba sepesa ka bino toujours na bandaku kasi pona lelo na embeli bino lisusu moko mama moko actrice moko en tout cas elombe mwasi moko o simba penza masolo à théâtre o to linga et puis ti lelo to continue kaka kolobela ye na kombo ya Ndongala Leontine ayeba ni bongo na kombo ya Bomengo ma Bomengo kuna na poto azali na Belgique apesa ki biso pena tana ye ayoka ki biso et puis ayanoli penza na biano na biso na yango toko ya mama Bomengo depuis Belgique kuna iskazali toyoka ye ma Bomengo mbote na yo. Bonjour maman Bonette. En tout cas merci mingi pour na invitation ya lelo. Na pesipe merci na ba onyo so ba kozwa occasion pe ya kolanda émission oyo bango pe na pesi bango mbote maman Bonette merci mingi c'est vrai na bomba maka c'est vrai na linga ka boyeboyete mais okundo linga yi posali ba recherche na yo vraiment merci mingi ya solo mama na sepeli ko yamba yo na émission na bisa yo lesa linga penza bien makasi kasi poto ko tapena na masolongo bien bete bana carrière na obanzango londeni carrière wana batu mingi batu na kango carrière wana ezalaka vraiment batu mingi pe bayeba ki yango na ko koloba ke na bandaki vraiment na bomwana azalaki na 19 ans ta on bandaki na kotaki na groupe Salongo d'abord siko poto eba pena nani pena pesa oposa na osa théâtre nani pena pesa oposa kino ko sala o kino ka comme agent na RTNC mais posa osa théâtre na pesa ko yo posa na non nalandaki te ke nazalaki na icône moko songolo pakala to mutu moko nazalaki kolandela te nazalaki kotala na ngai groupe Salongo na télévision lokola ndenge babandaki na 1975 nazalaki kolanda nazalaki kosepela na makambo na bango tout ça après oui ezalaki kolanda ma der wana batu mingi bazalaki kolanda ngo bon ngai pe lokola nazalaki kolanda ngo mais sans pourtant nazala na posa ya kokota kosala na bango sans pourtant nazala ote na luka nazala lokola intel wana idée wana ezalate idée pa kosala musala ngo ezalate voilà ma Bomengo poto eba siko obanda kaka mbala moko na groupe Salongo to okota kamba mo na groupe Salongo to bandaki na côté mususu pour lancer théâtre mais avant na kota na groupe Salongo na bandi misala na ngana bomwana na bandaki kosala na sala na pa magasin na sala vraiment na sala na bisike belé mais le groupe Salongo ba ko kutana nanga pona kota en tout cas nazalaki pe na musalate na nga sa ki contact pour kota facilement la groupe Salongo po ezaki pamba pas ma pona ba zo ka facilement boy ezaki ntaka ve yo kota ndeni eza na grande sœur mangai mona liboso na libota na biso to benga ki mama kulutu qui andumba Cécile ye azalaki kosala l'émission Lisaponge ezalaki émission moko bazalaki koloba ba compte ya masapo na lero wana ezalaki ye azosala masapo kuva mekukula pe azosala pe masapo na Brazzaville tozalaki pe na papa George Mbana donc ezalaki vraiment période moko culture na biso en tout cas etombwanaki na niveau wana alors sikoyo lokola yazalaki déjà kosala na tolo bazali collaboratrice na la voix d'Isaïe groupe Salongo bazalaki na posa ya kosala soirée culturelle il y a le 20 mai 1976 alors tango siko bazo sala ba répétition na bango balobi que groupe Lisaponge yango ekozala lokola enleveur de rideau na bango il fallait ezala na salle du parti alors bango basalaki bazo sala ba répétition na bango mais côté asuka siko na Lisaponge bazalaki na besoin ya kozwa muntu oyo akoji kosala comédie alors problème ezalaki sikoyo ke nani akojouer rôle wana ya mama motema mabe nde sikoyo mama Lisaponge wana ya langa
ayebisi bango albi anazana leki nanga leki asala kango pe azaka comédienne mikolo pe asaka bango ba répétition to sala kateke to kino jouer ba pesa biso mbongo mais to sangana kana la so kaka ye azai ko la kisabiso pe makambo donc ezala ki vraiment kaka eloko moka to sala ki to kutana kana biso et se pelisa ka biso voilà ndesiko ba pesi ba yebisi chef na le rwana chef Mansevani mutazalaki wana yende siko ba yebisi ke no chef Mansevani po groupe lisaponge zaki ya Mansevani albino tozwa mutu tozwa siko fi bon le comme na ngani zaki pomengo te pardon tozwa leki na biso wana totia yepe na kati nde batia kinga na kati tangu batinga na kati na sali répétition na bato groupe Salongo et simbi nde ngam na sala ki rôle wana na salle du parti voilà. Première apparition na yo na télévision to na groupe Salongo ezalaki na nini pe ezalaki na occasion nini et puis pièce ni ya liboso oyo okutaki na kati oto oyo jouaki na kati ya groupe Salongo. Donc première apparition na ngai ezalaki vraiment na salle du parti devant public donc ba liboso na bima nazaki devant public tarakaka mais les gars qui étaient au courant. Bon, après avoir que ça la biloko wana fait esili na ngoti et comme si comme tuna mutu o bendani na yo okay na yo esiko zalaka benzoka ndi siko yo chef titenge sana na lero na zalaka chef yepe azali ko luka mutu azali ko luka comédienne atikala na groupe Salongo nde siko yo abandi ko bengisa bana basi yo basalaka zotinda bato bayaka na bana basi ya lisaponge menga ba bengisa ki ngai na noté bazwaki bato mususu bamekaki bango e ngasi ko bayiko benga après 2 mois na yekuya moni nde atuninga mais pourquoi kende ozonga te abimena yaki pona sala une fois mais la zonga ki na ngai abino mais to saki na besoin quand même ya ba comédienne mais yo to mona ki yote ba onyo so to tester bo sala ki na bango ba kokite ko koma vraiment ko komise loko ndenge yo komisaki yango wana to bengisi yo po okotana groupe Salongo abi merci beaucoup. Et ayeko tuna siko yo siko lelo yeli ndenge nini ngabita grand frère nanga muto ayebisaki ngaki na ya grand frère nonani ngabi grand frère nanga Mansevani seva yende muto aboko lingai yende muto akolisi ngai abi mais comment ça ye muto asali pembeni na ngai penza assistant nanga bongo abenga batu mususu abenga yote ngana bibon na yebite mais lokola yo lobike na kota na kotika ka problème zati voilà ndenge ngana bandaki na kotaki na groupe Salongo. Bon, pièce ya liboso penza na groupe Salongo qui eleka na télévision ezalaki peka kan direct. Oui, parce que papa titenge sana ye azalaki kokota na ba sujet makambo ezo sala na mboka. Moni yaso toucher ka makambo ezo sala na mboka ya mwana basolo beza théâtre de chez nous te pour expliquer ango après. Oh, bon ami balé le quel no problème te. Ya mi balé ezalaki na zalaki deuxième bureau ya Nyoka Mufulumungutu bazoka bulantulu na époque. Donc bazoka wana azalaki mutu ya azalaki soki ministre ambongo mutu ya azo sala quand même na gouvernement mutu munene na ndenge sikoyo lisolo ezalelaki mais ak dépensa kambongo na basi ya ndumba donc alulingai asombelinga voiture à Capri asombelinga voiture ngo ya couleur jaune donc a installer ngai na mbongo ya gouvernement ya zo sala n'importe quoi. C'est au contraire les reloko wane de kaki lokola tutusha ki penza mutu bon kombo sala ki lokole kokana après ba yeko benga biso na réunion directeur titenge sana lobi bon bazwa ki bazwa ki makambo ministre Mandungu Bulanyati je crois mtazalaki na busani abenga ki ye po ibisaye ke eloko to sala ki wana président Mobutu alandaki yango bon mutu moko akenike pas président le biso to critiquer ye biso to sakani na ye vraiment sérieux et ya sepelité alors président Mobutu a sekaki alobino bazabana batangi kombo na yote de toutes les façons so alobi que alobi nyo kalem so komono nyoku donc bazo sala musala na bango tika bango basala donc ceux qui ont ko toucher bango ezali que batu nyonso bakoyeba que donc muntu wana ezalaki nde yo pourquoi ko landela bango batangi kombo na yote. Voilà, maman bomengo rôle ni ezali ko sepelisa poto mona ojiwa ba rôle nyonso ya mwana ya koko ya mama rôle ni sepelisa yo ma bonete na sala ka nyonso pona nini parce que na linga ka musala nanga na linga ko sala vraiment o nazali na linga kangu yango na sala ka ba recherche
na ko jouer na ngandinga domina ko jouer na lingala normal na ko jouer ya bandibu na ko jouer ya bandundu na ko jouer na bamongu pourquoi pas même ya bikolo mususu be awa ne na sa awa na sina jouer pe na film moko amindele babenga kinga na jouer togolaise femme togolaise na jouer kiango oh togolaise esimba kite kasi ko yeko la kati na bengi togolaise moko aye na yebisi loko bobenga ngunini to sala mwa lisolonga na yo comme ça na kende ko présenter le na kende ki ba passer pelaki ah bon pour garçon to jouer ki na yekuna azalaki togolais abina ngame dans une liberté comme ça congolaise n'est qu'ils ont maîtrisé togolais na biso et loko soko lingi yango ko ça d'effort pour oyeba yango Mabo mengo ya solo mingi bakanisaka bato nyonso bajouer na groupe Salongo d'office bazaki ba agent ya RTNC yo bete na lisoro na yo ezalaka ndenge nini ozalaka na agent ya RTNC ou bien oyekamba mo la kati ya groupe Salongo bon penza tangu to bandaki wana to zalaki teke to zalaki bato ya la voix du Zaïre to zalaki groupe Salongo mais groupe Salongo wana sikoyo ezana kati ya émission théâtre de chez nous les émissions théâtre de chez nous eza émission sikoyo ya la voix du Zaïre donc to yaka ba répétition na la voix du Zaïre to yeba enregistrement na la voix du Zaïre et la voix du Zaïre azui biloko wana alekisi yango na comment on dit encore na tranche ya théâtre de chez nous ba lekisi sikoyo groupe Salongo wana OK bozali ko futa ma pe na kati ya groupe Salongo to ministère de culture ba no futa bino en tant que acteur. Bah bon, c'est vrai, bah tu vas ça la kamusala pamba teke ba futa makate, bah ça là il ko futa biso, mais ko futa ngoya muke, to ça là il ko kede ko zombo na grand bâtiment donc na fonction publique, na sous contrat voilà ba pesi biso bambongo kuna moi dizaire ka to ça il ko zombo dizaire ngo par mois terre, bah sangisi yango sangani après bo kede ko zombo kuna na grand bâtiment. Ça qui ba démarche. Mais dizaire ka kalero ni zaki pe mingi te, ça là ki nango muke. Mambo neti ngana ngiko lobana yoke mukolo mususu ngai tokeneki na monzele na grand bâtiment wana bon tokendela ki tozwi pete toyoko zo nganga ye wana moi payo tse ba sala ya moi bandala dezalaki wana na yebite soki zala kaka nde tofandi wana nzala tolia ta kwanga na kamundele bon le tofandi wana potolia kwanga na kamundele po balobaki na biso mbongo ye na notebozela na après-midi. Donc biso zaki na mbongo te penza ya malonga to zaki na mbongo muke to somi kwa na mibale na kamundele siko to lenga loko na ndunda ka misuni na kamundele sili kwa ngetikali mama nzala pasi tata moko zaki pembeni wana na sengi na yinga papa ozoli anu mafuta kamundele wana te ko kabela biso ango mama nzela zo fina ngala no babongo tinga to zana nzala tata na bia bonga na lubi papa na kabeli biso mafuta wana ya kamundele asombeli biso susu nzete mususu ya kamundele to bagisa ndeto lewana na bisi momsele na be moni sone bomaka siko biso wana bakabeli biso donc so ezaki obalobaka o poison le robele to kufa so ezaki pe kiduki bele to zo yango voilà quoi na kati ya la voix du Zaïre ozosa musani ouais comme siko na nzela ya administration bon à niveau administration na zali ko beta machine na zaki dactylographe secrétaire ya directeur chef Kasongo Dialunda. Donc les tobandi musala si vous les engagé biso misala penza ko sala ezaka penza te ya mingi to longwaka na ba bureau to koti na studio na 10h to ko sala répétition na 13h to zongi na ba bureau mais ngai ngamo ko na kini ko senga na le rwanto zaki na directeur Pasi Samba na kini ko tuna yenga na bino na lengi bo responsabiliser nga na lingi te na ya kaka boye tout ça nde bapesa kinga musala batuna inga so na beta machine na bina yebite na beta yango te na école na lingaki yango te mais wana ko sala pour que na sala occuper na eloko moko songolo pakala nde batinda inga na régie générale ya radio kuna sikoyo mama Pemba moto après na kinga ko beta machine na sala kina 2 semaines vraiment une bonne maman moko malamu autai ko kufakala te vraiment na ndenge na zolo baboy na pesi bana na yedi susumbote vraiment maman zalaki bien pour nanga zalaki vraiment maman moko bien alaki sakinga na 2 semaines na zongi na bureau na biso na maîtriser et na kokidinyo so tout ça na zobeta machine nanga calmement oui ngai moko penza lokola bo
ngaza kamingi na ba dictionnaire les roi na ba dictionnaire ezalaki nango soki mo est compliqué ngam ko na komi ko dozwa même ba farde yango na régie na tongo soki na zu yango na ekutika mo na bureau na nga na sali musala le chef akwa na présenter pour les nazo kita na studio ezalaki musala oya ba rapport d'antenne et s'il déjà kotinda ngo na ba différents services. Obanda komi kabula ndenge nini koto epai musala bazozela na régie kuna pe na groupe Salongo ozali komi kabula pena ndeni tana walizaki ndenge organisation ezalaki que celui qui allait vraiment na répétition par exemple chef na biso na ba bureau ba dit que tous na répétition to kiti na répétition si matokozonga neti ngasi kuna zali ko organiser neti ba rapport d'antenne yo mtuza kuna uibi rapport d'antenne fait que na tongo donc na bana na rapport d'antenne après na kiti siko na répétition après répétition siko na mati pour na kubeta ba lettre mususu oyo na puti kubeta mukuluana na makama voyage ceux qui toko voyager siko yo directeur titensa na zako sa ba chef na biso wana ya ba service azo yebisa ba moto yebi déjà que période boye toko voyager les rwanda siko batiki biso to voyager ou bien ba sali ke misala ya neti ba proposer amona l'air ya ba congé na biso batiaka congé na biso voilà ba congé na biso zai kozala na sanza moko biso nyonso comme ça ceux qui toko bima to bimika ka biso nyonso ezaki organiser ndenge wana ma bomengo kombo ya bomengo wana na pesa kiyo poto yebi ke to yo kaka ke yo pe wana pesa batu ba kombo se muto yo talika nenga za pesi kombo yo siko kombo bomengo na pesa kiyo et puis yo pe banani oyo pesa ba kombo na kati ya groupe Salongo kombo ya bomengo tangu so tozo banda ba théâtre wana directeur titensa na zai ko linga te to zala na kombo osala na kombo na yo moko donc ye azai ko zo makamwa na ndenge to lo bandenge na poto esalamaka soki mutu apaso sala théâtre donc ngai soki na sali likambo nga eza ngai Leontine mais eza bomengo te soki bomengo sali likambo eza bomengo mais eza Leontine te ya wanzo zai ko so ba kombo soko koti fo ba baptiser ba peso kombo ya sene loko alibuso yango wana botango mususu ye moko mutu akopesa ata mususu balinga nde mutu bakopesa koma bomengo papa mabaku mutu apesa kinga kombo bomengo ya papa mabaku na le Rwanda. Ok, ne peut m'apprécier. Bana miki lokola bali parti lokola ngana zali na pesa elombe kombo elombe na pesa molai kombo ya molai na pesa li parti na pesa esengo na pesa bipale bon bato na pesa ki bakombo quand même bazali ba moko ba yebi. Oh, na esengo. OK, molai na elombe. Ah, c'est bien. OK. Bon, un moko otala kaka ndenge mutu wa mazaleli to ba rolo ya kutiko sala bo pesi ka kombo. Yo moko peso osana kombo na yo ya kinango pe pesa kengana nyina nazana na kombo bo. Mama bomengo na ba pièce belé to mona yo bakoma ko mini script mo bakoma ndongala bomengo. To ebite obanaka okoma ozaki parmi bato bana okoma na kati ya groupe Salongo to ba pièce nso to yomto na okomango et puis na Julien ngo ipe to mona kapé to mona ipe kombo le pe leka ki pareil ezaki parmi ba script donc tout ça soit ka script ba tie bomengo pe na moni yo joie na kati beto li solongo za ndeni ke ba peso pouvoir wana mobimba et puis comment ipe assistant ya titenye sana ezaki ndeni comme script na sala ki script na sala wana na sala ki sala yango en tout cas na sala yango ba année belé bon chef titenye sana na sala ki kutala quand même ndenge nini mutaza ko évoluer ndenge nini mutauti ko sala nini mutoni pesi yango ne moment donné na sala ki script ya groupe Salongo. Oui, et même la film ya Julie Ngoy nazali ko sala script na film ya Julie Ngoy na jouaki mama Bonette na jouaki pe na film wana ya Julie Ngoy je crois jouaki 2 ou 3 fois tala kaka mo ba français ba dini na jouaki mais na script en tout cas wana pe na utiko to ba kenazaki makasi po Sylvie Ferlet ya zali ko sepela vraiment ke na sala yango. Ah, c'est que vous avez un pouvoir repérer. Oui, après que ça la script na iko koma pe assistant metteur en scène ya directeur titenga sana na mise en scène donc ceux qui azate na kujiko tamusa ba répétition ceux qui pe na ba tournage akujiko do bano na déplacer moi muke tableau boyebo sala ngo boyebo zo nsabu ezali ko sala melabo azali ko corriger ye so ka ko kuta sikonga na campagne répétition azotala amoni siko place wana ezala ke bien tenu c'est bidon. Ça c'est bidon, ça c'est bidon. Bon, on a dit que les bateaux m'ont battu passer qui est tout ce qui n'a biso. Moi, je directeur, mais qu'est-ce qu'il fallait faire? On a dit qu'il fallait na salle ndeni. Au moins, on a talicipé salabo. Ceux qui paient bateau ba yene si bana bazai ko ya ko banda pa ko sala ba théâtre tout ça. Na sala ki wana assistant metteur en scène na sala ki pe ko laki ça
ndenge nini mutu okoki kojouer eloko wana soki okoki yango te nakoki komitia na place nga moko nasali yango otali ndenge nasali alekoti na je. Voilà bandeko wana tolandi bongo toala masolo na mama bomengo depuis Belgique esika azali tosola kasi tokope mana moke toanda nanu ye na ba pièce na ye oyo ya joie po mama bomengo en tout cas eza mwa moke si batangi ko mama bomengo akoki kobosa na ye te po mama wana sala musala makasi na mboka na biso tolanda ye na pièce moko ya mama Leki. Moni passe tenda pa na kolukesika yango abandeli bolizonga boye olelo ndako yango yango te naleka boye yango te biloko wana efandi na nini kasi akobota mama ta bino bobosani nga na nga akobosa zokolembaka pembe kuma biloko kofana no te pardon kofana no te tanti kofana no te telema no zo biloko no na bima yango no toyingi so problème ate pardon to la kana na bino ko to bani to mona na tutu te bobosa na biso na ba ke ta ko to wuti no to examen no ko te to so ba ko no ya na to sa kele malam pardon ndondo makei ke malam o bosa na tre la libanda lokola fazer lokola ngai na bota tenzo kande na bota bino ezaka kapo ngoji ko lemba bino te mama en tout cas bino ko min no mo so to ba na mobile ni ba ko te que toda la familia vino sus no me lo camo de kali kambo boko tiko tuna mo tabeto ba mikone mo yoka kamuli nzoya tio bosa ni adresse mama Leki yaka ozomona min no ozomona mambo bana ozomona yo ko tike ba soko pena ngaka kele pena ko kele ala ko kota ozo bilo no chawa na kitu zo fali tano zo bosa na kaza ba sinema na sara minga to bwaka yo awate biloko yolongwa awate na ko awate to panga batazia maseba kama aya ufanda pasela zo ba makamnya sara ala ufanda libela te bongo yo usani oyo usani ata butu moko pamba oyinde kusala nini utiki loponga bino kuna immeuble no soki villa oyo usani na ngai lisusu na papa na bino tudunga yo nazo na susu na libala wana lo baba lokanga ipenza ndanga to bien ko ya te na kozonga susu na libala wana te passion nga na moni na komi ko telenga na moye obi na lale pa pembele pena mobali ne bazaka na ndako chambre moko na salon na kozala wapi leo na komi mitelenga no boy nyoso kaka eluka makambo kaka papa na bino dudu le pango kende ko kaba pango kende ko kaba mwana mwasi akende iko twa soko maya wana zoka na yolo oya ko saka bisha kende hilunda toka ndeye kuna kende iko sine mikanda mobali ya maya lobi na yoko kanga yo na mwasi na ngana kati ya ndako asali mikanda wana afuta bango $2500 ade dommage mobali wana ngape na saraka na ngate toka ne mobali yango na ye maya yango baya kati na ndako kuna pa na biso ba komi kuna ba yeko menacer papa na bino tanga mo ba menacer legi akamati buka lopango apesi bango osala nini oso mo bima soke ko kyo yete to teki lopango mama na yebite na mona kaka ba yeko kotela iso na bo basala ka box bo basala ka kati na basidoka nyuso na ndako mama ko to sala to suliba na ko sunga lisusu libala te sili na bino to ka bo mama Leki ozomona place bozo kende suka na bino za somo oyebi nzambe te mama Leki mama na sambela ka bino moko boyebi ndenge na sambela bino tongo puko na kosambela mama Leki ni koloba koyamba nzambe na mokoyamba Yesu na motema na yo oyambiye ozoboma nzo ndika na ko remplacer ba bango na toni tani ba bana l'église asala nini ke kama problème belé zoyela bino mama Leki suka mo place tozo suka ndako ekei baboto bino ndako po lingi kotika ba aventure na bino te. Voilà, wanto andai bongo ezaki mama bomengo beta non lisolo pour boza bino parmi bato ba bénéficier penza pour la théâtre na mboka na biso beta non lisolo ba beaucoup na président Mobutu à plusieurs fois ezala non den président le fait maréchal Mobutu. Vraiment to zalaki bien parce que à un moment donné to kokota ba obengisa biso et pas moi c'est président neti mama Bobila Dawa et mama Bobila Dawa zaiko bengisa pe biso yemo ko pe président zaiko bengisa biso tamsu bazana ba congrès na bansele wana biso to kokende parce que faut te présenter loko moko oye ko zala loko la congrès na bango ba kusala biso soto yebika kama kabine ko leka kuna to ko sala kaka oye zoleka. Voilà mama bomengo na kati ya groupe salongo ba souvenir ezai belé oyo bombi ezai belé na malamu na mabe bete pso lisolo souvenir na makasi nini pena oyo bomba na kati ya groupe salongo. En tout cas maman ba souvenir ezai belé ya malamu ya mabe pezali talakaka
surtout bandina ya malamu bon koyebana nanu batu bayebi ngai batu ba sepela na ngai batu pe ba kopesa nga cadeau donc wana vraiment eza ba souvenir ya bien eza makambo ya bien salamela kibiso bon ya mabeta la kaka mama bonette to mesene ki mingi na baninga to mesene ki mingi penza po na to sala ki famille koma ki famille mais kokufa ya baninga nde etungisa ki makasi tungisa ka makasi tisiko to tisiko na ko benga bango ba défunt titi ngana benga toujours ka intel Mama Bomengo to yambaki esengo awa dernièrement to lobela biso ke non ce qui est le loi yeba musala boye eza grâce na yo. J'espère que c'est ngazaika yemo côté pour nini kaka okinene esengo mona kele oni pa esengo to yebi ke mto pesa ekomba esengo roko le sengo nenge batu ba yibika kinasa ki motema mabe roko le sengo tango kotaki directeur abenga na bureau na ye abike na kende tango na kei abina ngatala o fia sikana zuye kende kuna ulakisi musala na deki to yene sengo na studio na présenter na baninga to bandi ba répétition et après loko to pesa ki pa sala na moni ki azaki mwa soni mwa boye mais biso to linga ki kaka kota atali parti to linga kaka kota to zako linga bana mingi alors na yebisi nga biso ka wapi na zakana mbinza ngabi kote ni una ozone ngabi oh mengape na zakana ozone so ito sisi musala il faut yana ndako donc sengo azako yana ndako nazo lakisa ye na ndako na ngai nazo lakisa sala boy polo bile to kene musala umoni batu mususu bazali wana le msoko zala na soni soki ba corriger ko zala na soni mais awa to zaka biso mbale kubanga ti alizwa maîtrise boy na boy ngana so dans lokola lipati yo sa sikolo ko esengo awa ngana sa lokola mabele yo siko esengo kaka ndenge wana ti maîtrise koti mais après ayi ko lobana ke akomali ko sekisa nga lobi na famille na ngale na soki na bisi bango mal chance na nga mutu na kutene kuna mama Bomengo poto za yiko lobake ya zara ka motema mabe ndenge nini sikoyo na ya kaka pa directeur apesi na mutu musuta apesi nga kaka na mama Bomengo wana mais siko na moni bango bazaki lobana moni ke zambo akopa en tout cas tete oza vraiment une bonne maman voilà quoi ba ilombe ba ya stage na mundai ba ya stage na groupe salon ina azai ko tinda bana na stage pa ina biso so qui peut bailler stage bon mingi ngambo tunazali ko landela ba stage na bango pour directeur titenga na zaki vraiment na temps ya ko sala makambo wana nyonsuti voilà ma Bomengo tango za jouer ba rôle wana ki motema mabe parce que ata bisepeto yina yo siko yo mono na nzia so tango za tambola za ndeni baza olando te ko sela motema mabe bato ba chiko lobake voilà mama Bomengo azala ka motema mabe mais moi na ko sala rôle oyo ba pesi ngai donc ngile na uti koloba soki babina naza mobangi fona sana makiage naza na mabe bo soki ezali ya motema mabe il faut na landela bato basaka na mitema mabe wanu to yebisi ko ngana lekisa ngo penza na lekisi yango penza le na lekisi yango wana sikoyo eko swa batu eko sala batu pasi donc ngile koloba ke na koti penza na personnage nanga oui ba improvisation ezalaki ya mingi mais oui mais directeur titenga sana il y a des fois ngana zo sala ba biloko wana bazo landanga na balabala bazo bambanga le msusu mabanga oui mama Bonette ngana so mabanga pensati pona za motema mabe Il a banné, il a fui quand j'accompagne.